Na kombo atata mwana pe tata moli mosantu. Kolobana kosala za makamu mibale. Me ngandenge na lobaka ngo na biso bana nkole ke likambo wana tolongo la kayango. Donc to memela ngo nzela moko na kolobana kosala. C'est vrai na banza bouti komona uto bozo mona bino moko ba image yango yo. Nyonso yo ezali na tina ya kolanda maloba ya tata Nzambe. Parce que Nzambe soki alobi ke bosala boye en tout cas esengeli bosala. Donc tozana chouate tozaka kana opération cha mutuba kata cha mutuba kata lingolo banini bomoni image mususu na uti kotinde la bino mabaya mabaya wanezalia ko defa engana pesi promesa nese bango lobi nazoko tika mbongo nazoko tika mbongo pona nini mabaye koma pasi esoki stoke yeke borateka na mukolo wana fuboze la susu même un mois bo mona susu mutuke yena mabaya oru Nzambe na biso alobi ke susi na ye ezali ke le DJ bapaya baye kolala na ba condition kitoko bavandela na condition kitoko ntina nde bo monike tozali ko bongisa bapayote tozali ko bongisa kuna na sima itali plafond alors awa tozokene na suka ndenge bozali komona suka ya ngoyo baka bake utiawa bilombe ya papa bango yeyo sikawe etikali soki boyoke kaka ke bazo menace secrétaire général na bino na nkamba bolo bateke o alie mbongo wasi kroke mbongo abatu te mais opération cha mutuba kata yelo banga soki na moni eloko tozali koluka ke yango emonani nga na zwi kaka yango na bandeko nyonso topesaki bikate li topesaki bikate li pesa maki na batu nyonso mais mingi tozali kopesa te tolanda ndakisa ya baninga ya Belgique bango se basilisi deja soki tolandi baninga ya Grande Bretagne deja etikali kaka mukepa na bango tolandi bandeko na biso ya Saint-Hyacinthe kuna na Canada en tout cas paroisse ya Saint-Hyacinthe bango même jour réunion zalaki na pokwa nango batindaka bandeko ya Suisse donc tozo félicité mingi bandeko pe ya Lyon alors bandeko ya Rennes donc ninge tosalelaka boyebi pardon bandeko ya Creil trois paroisses na niveau France batikala na bango baloba na bango ke biso eya buto ya moi bandeko ya Saint-Ouen bango balobi tokotika papate mais ndenge nazo loba kango na yebite Saint-Denis bazali ke bayaya nini kaka kuna na Saint-Denis koloba ndenge nzembo ya jeteki bakoya kozwa yo ngambo pamba ke kutu aloba kiboye yango na bandeko na ngai oyo nyonso tozana no na pongi tolamuka parce que soki totali même na Hollande bazana bango mingi te quelques familles ndenge pe na bandeko ya paroisse ya Saint-Hyacinthe kuna na Canada bazana bango mingi te me na muke mko nzambazo pesa bango omona bandeko ya Hollande tosengi ata mo muke ezanga kate biso nyonso tolanda ka bandaki sawana yango nde nazali kozela ndenge na lobi soki boyoki lobi ke bamenase ngai na nkamba apete no na skroke mutu teme ngai cha mutu bakata do mabaya na uti kodefa ngo kodefa ezali koluka sikoyo bandeko alemani bolamuka ndambo botindaki vraiment même pa katikati ya oyo bakatela kibino tozozela tozoko bakaka boye bake plafond kuna pe mama na likambo ezozela parce que ba triplex fwe esombama ba carré fwe esombama merci tokutani lobi lelo tozali mercredi 29 mai 2024 wabino révérend Donda Matondo Joël secrétaire général merci.